Esili te lisolo yango oyo, tozocontinue toujours avec Didier Parfait. Awa tobandi bongo troisième saison na titre ya sika, film na biso Bana bakei mboka. Toyebi banani wana? Bana Poto bake koloba anglais na mboka, bake kolia lipa ya kokauka na tongotongo, bamelaka yango na ti ezanga miliki. Mais makambo ekomi grave mpo ndeko abandi kosupporter bango, azali kosupporter bango, alembi na ye bacharge. Mama Niese, namona na ye Nkiru. Ah, okangi nyonso ya ça va, tokei. Mama e mama, olingi oloba nini? Ah, nayebi ke makambo ndeko no asali parfois décevoir yo, mais falo soit temps quand même oraisonner avant réagir ndenge wana. Akende na ndeko mosusu, ndeko Ife azali. Ah, omoni teke non, tanti Ife ye kotalelaki mpa na yo, tindelaki mwa mbongo. Sikoyo olingi mpe bango nyonso bakende kuna na ndako wana, eh? Kutu yo kutu oza mwa bien koleka ndeko na yo Ife. Ebonso tika bakende kuna, bakolesa bango kutu te. Tiko esili. Fale ye ntango ayaki alobela nga nanu vérité, fale alobela nga nyonso ndenge ayaki na ngai na comprendre ye, hein? Sikoyo azonga zoba na ye, nazokanisa ayelinga eloko, nzoka abatami na ye. Ebo sikoyo abomelinga information boye mpo na nini? Ah. Omoi sikoyo olingi olobake mbongo olesi bango eza pamba, eza perte. Bo sikoyo kobenga na bango, bazaka bana ya ndeko no amemi. Sikoyo koloba nini, eh? Bakende otelengana parce que yo siliki. Kiru akoma osala intervention mpo na bango nyonso. Kiru, ata na ndimi, sikoyo tolia ndenge nini? Calcul na motu ya nani? Yo kopesa eloko? Mama, nayebi. Sikoyo toluka moyen, yo oluka solution, yo okoluka moyen. Talaka likolo ya bana mike te. Mama, ezongisa motema nsima. Na ntango bakomi, bango mpe bazobima, nzoka masolo bazobeta nzela nzela yango oyo. Kutu nazalaki prêt na ya na wenze, nalobela yo ki ngasi nakangi, nazokende na ngai. Tantine, pardon, pardon, nabondeli yo. Tantine, pardon, limbisa biso, pardon, limbisa, pardon. Nga mpe ntango nayaki awa na banda aloba mabe ya esika oyo. Pardon, limbisa ngai, tantine, eh? Kobwaka biso te, pardon, tantine. Towana esika okende te, eh? Siko namoni ndeko na nga awa aza bien, nalingi navanda na ndeko na nga Kiru. Pardon, ndeko na nga Niese, nakosaki yo, pardon. Bofukamela nga pwani, botelema, botelema. Bato nyonso baleli na miso na ye. Botala, mama na yo aza ndeko na nga, mama na bino aza ndeko na nga. Nakobenga na bino kaka te boye, vraiment ce n'est pas bon, eh, limbisanga lokola nalobelaki yo na kanda, mais ezalaki kaka nazalaki touché. Limbisa, pardon, ndeko, eza makambo eyaka, limbisa ngai. Ça va, nalimbisi bino, ça va. Bovanda na ngai kasi, nandimi, bovanda na ngai, ça va, likambo te. Nakolinga te bokende, nabenga na bino. Ah, mama, mama, likambo ezali pasi na motema, kasi koka nde kolimbisa. Ye mpe alimbisi, Agnès alimbisi. Chikwesili, bana balingaki bakende kotelengana na balabala na mboka lisusu. Bandeko, esika courant na mai eza pasi. Ah, bandeko, libota yango oyo, moninga asali mabe, moninga alimbisi. Mais bafamille mosusu toyebi, mwa likambo kaka ata ya ndambu ya mokie, moto epelaka libela. Nazokanisa nabanda oluka déjà mosala. Fala okende ko. Oui, nazokamwa ndenge nini ti sikoyo osalaka eloko te banda oya awa. Eh, yo nde oza enseignante mpenza qualifié. Problème eza ke Oscar apermetanga te nakeluka mosala, alingaki navanda ndako, nabatela bana na ye. Ah, na génération lelo, na pasi ya mboka oyo. Ça va, kende luka mosala. Naza sûr baoccasion ezali, baopportunité ezali, bazwa enseignante lokola yo. Nakokende, naza sûr nazwa chance parmi bato bakozwa chance. Ebongo sikoyo yo ozwa chance te koma? Ndeko, merci, merci na nyonso osali mpenza. En tout cas obengani biso mpe te, ozongisi motema. E langage ya bavoisin, hymne national nalobi mbala oyo ya suka. Mbalo nakolimbisa yo te. Mbalo soki oke libela. Eh, yo, eh, ozoyoka te. Eh, nene, nene yango wana. Bayebi ye. Oh, ekomi boye babengi la polisi. Nani afundi nani? Bango mpe bakotala. Eh, donc moto oyo akangisi mwasi na ye ya solo. Mbala liboso mpe namona makambo oyo. Ei, ser, tosala nini? Bazokamwa bascène, bascenario eza na kati ya lopango oyo. Lokola bavandi bamesana kolelalela, botika bokufi nzala, babombaka lisolo, bavoisin bayeba te. Bobeti 2 jours boliaka te, tia na se. Bana mpe bandimi bamesana kaka bongo. Baloba okei na mboka, babini lokolo moko, yo mpe sala nini? Bina lokolo moko. Na misala ndako bango mpe bazali. Voilà, bakomi kozwa nkombo ya kogumbaka mokongo na ndako na bango. Bamesana na badomestique. Bandeko, ndako si batiki bosika na ville. Awa moto nyonso simba linyuka, simba kombo, voilà, simba savon. Bango nyonso bakomi kosepela, bakomi koyekola. Me bandeko, awa mboka ezoyekolisa bango kozala mpenza basi ya solo, eh? Mpo bakokolaka un jour bazalaka bana te. Mokolo mpe bakokolaka, bakozwa mibali, bakozwa mpe chance babala. Kuna nde kolakisa bango bafrançais na baanglais. Mobali ya bafrançais na baanglais mpe alembaka malamu. Yekola mosala. Bayekoli mpe mosala: kokomba, kosokola elamba, kosokola sani, kokende mpe na ebale kotoka na mai. Nayebi regard oyo, nayebi mwana mobali yango. Soki abimisi elongi, Kiru abangaka, azobanga mbala moko. Kiru panique, nzoka aza na bana na baleki na nzela ya ebale. Lisolo oyo, bandeko, ekoyebana kaka. Mwana mobali oyo alukaka Nkiru pamba te. Eh, ma chère, toza kaka famille. Suka nango kanda ti wapi? Ei, nazwaki conseil na yo na considération. Nalimbisi ndeko na ngai, nandimi bavanda na ndako. Bavanda, aza na ye na ndako. Ah oui, ebongo sikoyo nabwakisa ye, sikoyo baloba nini? Ke nga ndeko nabwakisi ndeko, eh, bakoyina ngati. Voilà, babandi kosola likambo ya Chikwe esili na bana na ye. Na miniti oyo nga mpe kokwela ngai ye. Soki nazalaki na place na ye, nalingi kaka nasala peut-être erreur moko wana. Limbisa, ekoki. Ma chère, mbongo osengaki ngai yango oyo. Alors oyo ekokaki yango wana, oyo ezangi, en tout cas mbunana kaka. Oyebi touti mosika nga na yo. Merci mingi, merci mpenza. Basungi awa na moninga mpo tata lopango azotanga mikolo. Bon, après tout, na mbongo oyo nayebi ke na tata lopango tokoyokana. Enfin, eh, nakoma kokima ndako. Soki tata lopango kaka tie elongi, nga nakimi. Me mbala oyo nakopesa kaka sango ya malamu. Ça va, moke ezangi, okocompléter kaka. Azwaki lisungi, bafuta na ndako. Lokola ye mpe Chiko Sili alobi vérité, kanda ekotaki, kanda ekei, balimbisi ye. Ake koluka mosala, tambola tambola, abandi koluka. Mpo na miniti oyo charge ya bana eleki, aye na charge na ndako ya bato. Ata baa bandeko, me charge eza charge. Bima bandeko na se moi, akei mpe azotambola. Tomoni maye malili, asombi. Voilà histoire Bana bakei mboka avec Didier Parfait, toujours sans défaut, sans tache ni correction, zéro faute. Azwi telefone, alingi abenga Lovina. Allo Lovina, ma chère, boni yo? Ma copine, oza bien? Naza na nga bien, naobunda kaka. Boni yo kuna, makambo ya bien? Bon, ndeka nalobi nazobika kaka, naza na bomoi. Pema ezali, Nzambe azosunga. Nazoloba, nazoyoka yo, tolobi nini? Omoni porte ya lopango na ngai ya kofongwama. C'est vrai ça. Parfois eza avocat ya Oscar moto aye na nsima koluka ye, parfois nayebi te, eh. Omoni ke Oscar azongi d'après yo. Eh, m'en fous. Na ntango oyo ko naza kutu ata na transport awa kende na ville kuna na Lagos. Ok, bon, ça va. Soki ozwi mwa temps, kende na lopango, tala soki likambo nini eza kuna. Mais soki okomi kuna, omoni Oscar, tala, lobela eka likambo nyonso oyebi mpo na ndenge nga nakweli yango boye. Oyoki ngai? Mais bandeko, lisolo yango eza ya solo to ya lokuta? Lopango batiki na ville, lopango bamesanaki, oyo awutaki na libala, nkombo ya Oscar ebandi kozonga, bapesi esango na mosika, lopango eza ya kofongwama, sûrement moto akoti, sûrement moto aza na kati. Yo mpe kende, moninga Lovina, pesanga sango. Ah, parfois mpe moto yango azongi, eh? Mpo baloba mobembo eza mpe liwa te. Awa toyebi Nkiru azobanga elongi ya nani? Ya Andrew Songa Mbeli. Nzoka moto moko yaya asalaka succès na kati ya mboka, bana basi baokima ye. Here you are. Ah, omoni ofandi nde awa, azoraisonner ebele. Kerry. Hey, Kerry. You were sleeping with the others. Na kati ozalaki na kati ya kolala na baninga. Yes. Oui. I saw him. Namonaki ye. O. You saw. Yo monaki nani? I saw the man. Namonaki mobali wana oyo abangisaka yo. Looked into your eyes. Atali ye na misu. See fear. Mpe yo mpe na kati na yo kobanga ekoteli yo mpo bandi kolengalenga. I still don't Ah, na comprendre te. Who did you say you saw? Yo olobaki omonaki nani? You know an answer to that question. Oyebi bien. I saw the beard. Namoni moto wana azalaki na mandefu, atelemaki. What? Nini? Kerry. Kerry. Kerry, you must not tell anyone about Tala, kobeta lisolo na motu te, pardon. You can't tell anyone about Koloba te lisolo oyo ozolobela ngai. Moto wana omonaki It's very dangerous. aza très dangereux, très méchant. So dangerous. Eloni ekomisi ye dangereux. Kasi bien joué, parce que baquestion wana esunga biso toyeba nini yango kaka moto azobangisaka bana basi nde nani. Mama bimaki, azongi. Bon, nazwi nanu temps te mpo nasenga bino pardon na ndenge ya solo. Nazodevoir bino pardon mpo natie vie na bino na kati ya kaka boye mpe na kati ya bapasi. Bolimbisa ngai. Mommy is ready to work Alors, now and mama aza prête. take care of the bill. Akozwa mosala kala te mpe akokipe bino. Get back to school. Kala mingi te bozonga classe. Mom, Mais maman, we too need to get Ah. jobs. Biso mpe toza na posa kozwa mosala mpo tosungo na situation oyo. Te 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 te, bosala ndenge wana te. Let me be the one doing Nga nde moto na koluka mosala mpo nakipe bino. We can bring Mama, you good luck. tokomemelo chance, tokotravaille mpe bien, topesi yo mpe résultat, tosungi yo. Sweetie, Alors, I don't think so. mes enfants, nakanisi bongo te. Let me just Bozela ngai nde nakipe bino ndenge ezalaka. Hope you've all eaten. Bolie déjà, eh, je pense tolie, mais mokie kaka, tosepeli kaka tolie. Go and eat. Mama, yo mpe kota olia na yo. Don't worry about Bobanga te mpo na nga. it. You've all eaten. Si nalie déjà, apesi sango, abongisi masolo na bana, parce que bamama na bana masolo fo ezala. In the police station. Tate, vraiment, mikolo nyonso navandi kuna na la police, na cachot, ye mpe te, obimisi nga mpe te. Wa motema mabe, oza méchant. Oh, Ah, now ah. you know. Eh, sikoyo oyebi ngai. Enweghị m obi. Ebo siko nini yango tindi oyo awa? Oyebi ngai naza mabe te. Te, nazondima te ke mobali oyo abala ngai akotika ngai na cachot la police, nakende kokufa kuna. Nzambe na ngai akojuger yo. I have never been to a police Jamais nakota cachot vie na ngai mobimba, mais yo tindi ngai na cachot. Nalakeli yo mabe, mobali oyo okodiokwama ngai nani okwama. E déjà nazosouffrir makasi likolo na yo ti oyo ozosala ngai. Soki nazwi mwasi kaka ya boye lokola yo na ndako oyo, yo moto onyokola nga ti. Tala, na miniti oyo nasouffrir mpe mingi. Mama, ekoki kota na yo na kati. Soki olingi, zwa biloko nokende. Ah, ça va, nandimi nakende na ngai. Nasi nalembi mpe ndako oyo. Support that. Hey, naza na nsima na yo mama, kanga biloko kende o. Na bavoisine bakomotia commentaire. Donc okomi kozwa basupporter, bafan club, balobaka oyo yo ozoloba. Ukamaka okontamine bato bakotela yo. Bandeko, nzoka nde na mpiaka, bandeko, bato bazalaka na kaka na mabala moko oyo bakanda emataka pambapamba soki bato baa na nzala. Totala Nkiru, ye mpe makambo moko ebatami na motema, azoloba te, atambolaka na nzela, talaka gauche droite, elongi moko ebangisaka ye. Nzoka mpe na mboka, masolo ya mboka mpe ezali. Atali, nzoka c'est vrai, elongi yango oyo. Qui est ce jeune homme? Amonaka ye mabangaka kaka ngambo na ngambo, nzoka embuscade. Seke bajeune oyo basalaka bana basi mabe na tour ya Nkiru. Makambo yango oyo, bango bana baza na ndako, bavandi na bango, c'est comme si basololaki na yaya te, mais moko déjà azobeta lisolo yango na ndenge na ye. I'm in confidence. Oyebi ye, nakosa bino te, Kiru alobaki makambo oyo mpa na nga, mais boseke mpo ya nini? Ebo sikoyo tosala nini? Ndeko mwasi ye moko alingi nde kolobela biso te, abombeli biso. Sikoyo ndenge azobanga mobali kaka ndenge wana, mobali moko kaka alobi oyo aza dangereux, mobali yango aza kuluna. For nothing, my dear. Tala, azobangi kaka pamba, eza nango na eloko te. O yo yebi eloko asala yaya, kasi tobetela mama lisolo yango ti. I don't want to hear that. Te, alobaki secret ya ngai na ye, nakopanza sango te bato bayeba. Nzoka nde Keri amemi lisolo na bango nyonso, babandi kotia commentaire: "Oh non, kutu yaya ya Nkiru akimaka mwana mobali moko." Mwana mobali yango asala nini? O toyebi te. O tala ghetto ya bajeune, ya bacélibataire, bana basi bakoki te. Bango baza civilisé, bango bauta na bamboka mibeko, na mboka mondele na kati ye wo. E bapetite oyo, quel courage! Yango yo makele wana ezoboma biso matoi. Oza normal? Ozoloba na nga yo moto oyo, soki ezalaki na États-Unis nde tobengi la polise, bamemi yo, bakangi yo. Toyoki mpe miziki no mpe ya kaka mpe ya totolere mpe trop, eh. Tondimi yo mpe mingi, eh. Tosupporte mpe mingi, eh. Ozodérange biso petit, tovandi wana, ozoyeba te. Oyebi ke miziki wana ko kamunoko na bino, bokamunoko na bino. Oyo eza mboka Nigeria, awa Afrika, awa eza mboka po ya mondele te. Na miniti oyo mpe koto wana ghetto awa, chacun chacun na miniti oyo ko kipe ya yo. Awa c'est la loi du talion, c'est la jungle. Malembe, kotala moto ozolinga nini sikoyo, toloba yo mpo loba, tala, okosimba biso te. Soki omeki kobeta biso, okomona abo yo ozofaire raisonner ngai. Yo kotela kati ya ndako na bino, kende oraisonne kuna. Tala, loba na mama na bino, soki alingi awa te, akende esika mosusu, aloue ndako esika bato bazalaka calme. Awa biso toza na jungle, kipe ya yo. Yo moto osombela nga chaîne ya miziki, miziki na ngai eza ya yo. Bamatisa miziki, bandeko, matoi ekangami. Awa balobi to wana zamba, awa mobeko ezalaka te, toboyi baconseiller. Nzoka eza réalité ya mboka yango. Awa moto atiaka mobeko na moninga aza te. Voilà na nganda. Ah ndeko, problème eza na kati ya mboka oyo. Problème ani? Oyebi école primaire wana nakotiaki demande mpo nakende otangisa? Nakóma kuna, namoni balicencié na bato baza na bamaîtrise, bake kaka kosala nini? Demande kaka place nga natiaki. Ah, eza sérieux, makambo yango eza bongo, ekomi ndenge wana. Mboka oyo toza perdu na point. Motu moko, moto aza komituna vraiment, totangitangi mpo ya nini? O ah, nakanisi yo moko okoluka kaka kozwa mosala esimba yo. Pardon, mpo nazosouhaiter ndenge wana. Nakóma kuna boye, tala bato ya bafrançais minene, balicencié. Ngai bandeko, ndeko, ndeni kasi kolouer ndako suka sanza ndenge nini? Bosukaki bien na tata lopango? Non, napesaki tata lopango mwa mbongo. Nzambe merci. Mbala nsima nakozwa mbongo, nakobakisa kaka. Ah, mbongo eza nango te. Nga mpe nakanisaki na kosunga te. Nazo comprendre te. Nani mwana mpe na classe, mbongo awa, mbongo sikoyo. Tala marché yango ndenge ezali. Nazosouhaiter kaka un jour tolongwa kaka na mboka oyo, tokende esika mosusu. Amen, amen, ndeko na ngai. Ça va, tobundabunda kaka moke moke. And don't Est-ce que otonda te kosala nga mpasi boye? Kiru akoti na kati ya ghetto. Nalobi yo, kanga monoko no, petit, kanga mbanga. Voilà pourquoi okimakima nga, eh, petit oyo. Yo tala ngai, nadesidaka mpe ntango likambo ekosila, ngam na odécider yo te. Soki omeki kokotisa mama na yo to la police na makambo oyo, ah, ah, ah. O petit na ngai, okolela pema na yo. Oyebi nini na kosala? Couldn't you just kill me? Tala malamu, bomanga sikoyo. Kill me and set Bomanga sikoyo, nazala libre. Ah, s'il te plaît, s'il te plaît, malembe, kozala pressé te. Otika mabele oyo, petit na ngai. Ntango kokende, ngai na kodécider, mais lelo te, hein? Na minute oyo ozala calme. Eh, petit na ngai, kokende te, eh? Naza no na posa na yo. Alors yo moko kota na kati, longola bilamba volontairement. Soki petit tosali teti, petit, oyebi oyo eza terrain. Tala, babandela bambu deux fois te. Awa tolobaka mbala moko. Nzoka bana basi baza ebele, nzoka eza violence faite à la femme. Kiru mpe mbala liboso te, seke abangaka mwana mobali oyo mpo akosala mabe soki aboyi kopesa nzoto. Ah, mwana mobali, keba, bakangaka ba 20 ans de prison na makambo oyo. Keba na eloko babengi viol. Nzoka eza jeu ya bana mibali. Seke bana mboka, soki kaka leki boye, mwana mwasi abikaka te. Kiru mpa banda makambo yango kala, alembi, azokoka kobima te. Tolanda. Money. Toza posa mbongo, eh, bandeko. Tokovanda kaka boye te, toluka mpe mosala te. Siko tovandaka na kati ya ndako, eloko te. Toya kaka malembe. Claire aza na raison, toluka eloko ya kosala. Bon, mosala nini tokosala? Uncle Max taught us that. My God. Bango nyonso babandi koraisonner. Otangi komba oncle Max, ayeki osaki oyo mosala nini? Tia tobandaki kutu malewa esimbaki nango. And Hey. electricity is unstable. Oyebi na minisi awa na mboka courant kutu ezalaka te, eh. Tosala siko malewa yango ya spécial ndenge nini? Something else. Toluka eloko ya kosala. Would you take care of us? Tantina kobanda kozwaka biso ya charge te, ti na mwa moke azwaka wana mpenza, tokomi lokola charge mpa na ye. I think we involve our Ah. cousin. She might have some ideas. Namoni tobenga yaya, kasi akopesa biso baidées. Yankiru aza wapi na ntango oyo? Yankiru nzoka aza na couloir. Mama oyo nabaki, kende na ndako ya tata na bino. Olingi kaka wa oyoki te, olembi nga te. Olobaka kende aza méchant, mutu mabe, mutu mabe kaka yo. Yango ozolanda kaka ye. Olingi pardon, kobenga na nga te, pardon. Ça va, nayebi kaka mobali mosusu te. Limbisa ngai soki nalobaki oza mabe, limbisa ngai, pardon. Na nsima bakotala moto yango susu akofukama. Telema, ale maboko likolo, kanga misu mpe tikala ndenge wana, fukama. Na ngambo bakotala bavoisine, nzoka mwasi oyo alingaka boye matata, kobeta, kolela eza normal. Yo monaka ngo malamu, eh? Soni mpenza, yo mpenza ozokisa babiso bamama. Nayokelaka yo mawa. Nzoka basi ya boye balingaka boye, bango mo balingaka bongo. Sikoyo na comprendre, ozomériter te bayokela yo mawa. Vraiment, oza na droit kobima ntango olingi avant baboma yo. Vraiment, oza awa kofukama, otomboli maboko, ozobondela so moto yango abanda kosala mabe oyo asalaka mikolo nyonso. Naza déçu mpa na yo, nazoka soni. O oh, tantine, etali yo te, okipe ya yo. Moto na makambo na yo. Eh, chiko esili, toke na kati. Moto alingi kobika te, tika ye. Nalobelaki yo, mwasi oyo na mobali oyo bakokani. Eh, moto akoyokela mawa eza yo te. Voilà, misusu balobaka bongo. Matata ezalaka pilipili ya bolingo na mungwa. Chérie, pardon, mobali na ngai. Est-ce que balobelaki, alobelaki bino bisika akei? Yaya, ntango abimaki biso tolalaki. Abimaki kaka boye. Carrie, do you know where she went? Oh, Kerry, yo esika Kiru abimaki, akendaki. Bazoluka Kiru na ndako aza te. Ozotuna Kerry mpo na nini? Est-ce que ye nde ayebi? Eh, nalobi kaka, emso akoyeba. Oui, peut-être nakoyeba esika akendaki. Église, akendaki église. Since we came here. Bango nyonso bazoluka Nkiru. Balobi sœur ya Christ asambela mpo na biso. Aza wapi? Tokozongela lisolo na ye kala te. Bazotambola bango mibale baluka nani? Nkiru. Nzoka jeune fille na mboka abangaka mwana mobali moko. Possiblement ba jeune fille bayebi lisolo ya mwana mobali yango. Oyebi eh? Nake na baningane nyonso ti natamboli bamoni ye te. Sikoyo ake wapi? Mwana mwasi oyo vraiment alingi atambwisanga motu boye mpo ya nini? Eh, Nzambe na ngai kopermettre te mabe likama ekomela ye. Azonga ndako. Tiko esili, nazobanga soki kasi mabe ekweleli ye o. Naza kaka na ye, naza na mosusu te. Yaya, ndeko kolela te, eloko ya mabe ekomela ye te. Aza na ye malamu, azozonga na ye. Eza Nkiru te. Kiru amonani te. Kiru, eh, yeyo. Yekao. Good evening. Eh, bonjour. Bonjour ya nini ozopesa ngai? I went to the house and was told Nauti na ndako wana oyo bouti koluka ngai, naleki wana balobi ke bozalaki wana. Mama Kiru, vraiment okendaki wapi? I went in search of sawdust. Te, Using nakendaki koluka de makala mpona bakisa na moto. Nayebi ke toza makala te na ndako. That was not nice. Vraiment eza malamu te quand même. Fala olobela mama kodeplace oke esika boye, opesi biso mawa, tokomi kobangabanga. Limbisa tantine. It's okay, let's Eh, ça va, tozonga ndako. Eh, botuna biso awuti abattoir. Abattoir moko ezalaka na mboka oyo bana basi bayebi yango. Bandeko, makambo ya soni na kati wana. I told them. Nalobelaki bango. You told them. Olobeli bango nini? I told my sister. Nalobeli bandeko na nga na lisolo na yo. I don't understand. Nazo comprendre te. I told them. Nalobeli bango nyonso, nazalaki obligé quoi. Yes. Alobeli bango, oui, alobeli biso, toyebi sikoyo. We can help you deal with it. Mpe toya na esengo te na makambo ekomeli yo. You girls don't understand. Ah, bino bana basi bocomprendre te. It's dangerous. Moto wana aza très dangereux. It hurts girls. Mpe asalaka mabe na bana basi lokola biso. Not if you allow us to get a good Ah oui, soki opermettre ye. No. Ye mpe akosala ndenge alingi, non. Stay away Bino from bozala libanda makambo oyo. I can handle it myself. Nakogere likambo oyo nga moko, bosunga ngai te. And please S'il vous plaît, don't go spewing this to my mother. Bokende koloba likambo na mama na nga te. Seke Nkiru aza na cope na gene yango mpo azobatama, azolinga te babeta lisolo. Mpo na nini? Sis, Ndeko, we need your help. Sunga biso. We've been thinking on how Tozokanisa ebele ndeni tosala mosala na mboka oyo. We've been idle for so long Eh? ever since we came back. Tobandaki kaka kovandavanda banda toya, tosalaka eloko te, mais tosala ata affaire to mosala moko ebongi na biso. Nasepeli koyoka boye, nayebi ke boza mayele. Nasepeli na bino mpenza. There's anything for you to do now. Mais so eza na eloko fo bosala. Don't have money, which is needed for every business. Affaire nyonso esengaka mbongo, bozoyeba, mais boa na rien. Mais toza na motu esalaka. Nothing into something. Tokobanda na rien, tobandi mpe kosala eloko na nsima. And we hate Toboyi kozala nde kaka baparesseuse ya kovandaka boye na ndako, eloko te. a suggestion on Pesa biso idée. small scale Eloko nini tokosala na affaire esimbaka na mboka? something with next to nothing. Bango nyonso babandi koluka baidée. Naza na baidée te. Chilled drinks and snacks. Ou bien boteka kaka bajus, boteka kaka babiscuit, basnack. I just think we'll have Nakanisi one night. bozala nde na patience, bowela nanu te. I think I have an idea. Namoni naza na idée. Baidée nini baza nango? Mosala nini basala? A voisine ye wana fumba mwela. Ei, mwasi kitoko, boni yo? Ça va bien? Mais namoni ke yo mpe otelemi kitoko ya sœur na ngai, otonda nzoto. Oh, merci. Eh, nasepelaka na bacompliment bolobelaka nga ba wana. Vérité nalobela yo, tala, oyebi mibali kutu balobelaka nga bongo te. Mibali yango bamona nga te nzoto ebele boye mpenza, babenga nga ka fumba mwela, alors ke bolingo balobaka te. En tout cas, yo kutu olobeli ngai, esali nga bien. Auntie, please. Tantine, pardon, naza na mposa osunga ngai. Na tala, nayebaki, nalobaki ke ndenge oyeli nga boye na ntongo lelo, likambo ezali. Likambo yango eza nini? Can borrow me 1K? Just Est-ce que 1K. okodefisa nga kaka 1000 francs, na ozongisa yo kaka mwa 1000 francs? 1000 francs, ça va. Intérêt na nga 500 likolo. E ata kutu banque apesaka taux d'intérêt ya bongo te. Yo kaka monoko na yo, yo soki okenda banque odefa mbongo ya banque, edefisaka te. Kenkende odefisa na banque, babamba o kasi baintérêt likolo. Ndenge ozomona na minute oyo, naza na bato fo badefa mbongo. Zela te. Ok, ça va. Ehe, ake kokota banque Lambert na bana bayebi kodefa na baintérêt likolo, bakofuta. Botala yango oyo ii azwi mwana moke oyo Daniela, kaka moto ayaka na baidées. Not really. Siko mbongo ngo ozwi yango wapi? 1,500. Te, alobi soki nazwi 1000 francs, nakozongisele 1500. Bango nyonso babanda koluka capital. Then we're going to make the money. Bon, ça va, tobunda kaka, tosala mbongo, tokofuta ye. 500 naira. Ebongo 500 likolo ebele ndenge wana. Ebongo sikoyo soki tosali gain, profit, bénéfice ya 500 naira, tokozongisa nyonso. But we have to tell Mom about Bon, it. tolobelaka likambo na mama. Ate kozala mpasi ya comprendre biso, toza na choix te. Toyebisi ke todefi mbongo. Bango nyonso babandi baidées, affaire ebandi, capital emonani. Tozela suite ya lisolo, bandeko na bandimbola. Tolanda bongo bana bakei mboka. Mboka yango oyo bandi kokembisa bango babule, motu ekomi kosala. Tolanda.